Boza tellement ebele ya kolanda Sola Plus ya mokolo ya lelo en mode rétrospective, sélection ya semaine esalameli bino na Fiston Pero pe Surf Luzolo. Week-end eleki na présence ya population oyo bayaki ebele kovivre na misu chef de l'État ya République démocratique du Congo, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton, asalaki lancement officiel ya ba travaux ya construction ya ba route périphérique ya Kinshasa à travers rocade oyo sud-est pe sud-ouest. Esengeli boyeba ke ba rocade oyo mibale esali ensemble 63 km oyo ezali kobanda na terminus Mbudi koleka na ba localité Lutendele pe Ngombi, traversant national numero 1 kote ya Mitendi esika wapi misala ezali lancé, koleka Kimwenza gare Chitluka ya Nanjili Brasserie mpo na kobimela na croisement ya baveni Njoko na boulevard Lumumba. Tango azwaki maloba, gouverneur ya ville province ya Kinshasa Daniel Bumba Lubaki aremerciaki son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mokonzi ya mboka, mpo na souci permanent azalaka na yango mpo na kopesa mboka ba infrastructure moderne mpe utile na développement na yango. Na tour na ye, directeur général ya Agence nationale des grands travaux apresentaki projet oyo lancé na mokonzi ya mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ces rocades ont pour objet de doter la ville de Kinshasa d'une ceinture de 360 degrés composée de quatre rocades, dont les deux qui nous réunissent en ce jour. Ces travaux consistent à la réalisation des ouvrages ci-dessous pour une durée de 2 ans et demi compte tenu des expropriations. Une route revêtue en béton bitumineux, deux fois deux voies, de 63 km. Une zone de transit sur la route Kinshasa-Matadi par son élargissement en deux fois trois voies, exactement l'endroit où nous nous trouvons ici également, sur 2,5 km avec deux échangeurs de type saut de mouton. Plusieurs ponts et plusieurs dalots. Le traitement de plusieurs têtes d'érosion ainsi que d'importants travaux de terrassement. Après baintervention ya ndenge na ndenge, ntango ekomaki tour na ye, ministre ya infrastructure mpe travaux publics azwaki maloba mpo na kotalisa boye. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Dans la gestion de ces avantages retrouvés grâce à ce rééquilibrage dans la Convention de collaboration RDC-Chine, le gouvernement de la République a décidé d'allouer au bénéfice du secteur des infrastructures un financement certain et conséquent aux différents projets routiers structurants, parmi lesquels celui qui nous réunit ce jour, à savoir la construction de cette route périphérique de la ville de Kinshasa, qui participera à n'en point douter à fluidifier le trafic autoroutier dans la capitale. Esengeli boyeba ke kaka 2 ans et demi ya pamba nde ezali nécessaire mpo na réalisation ya projet oyo ecoûter 273 millions de dollars américains. Lancement ya projet ya construction ya banzela ya Kinshasa oyo ezali koannoncer mpe lisusu série ya balancement oyo ekolandama lokola na national numero 1 mpo na koboucler misala ya route Mwene-Ditu Mbuba mpe oyo ya route Kananga Kalamba Mbuji. Lobi elandi, couple présidentiel bakitaki na stade Tata Raphaël, esika wapi bakendaki lokola ba milliers de personnes présentes mpo na korendre hommage ya suka, hommage mérité na révérend pasteur Baruti Kasongo, décédé le 1er juin eleki na Montréal, na Canada, na âge ya 77 ans. Plusieurs témoignages concernant révérend pasteur Baruti Kasongo et Salamaki. Donc j'ai un grand témoignage de cet homme de Dieu. Dans toutes mes croisades, il était là. Il venait souvent chez moi à la maison pour me prodiguer des conseils, me dire: on est fiers de toi, de ce que Dieu fait pour toi. Et nous voulons que tu conduises dans cette lancée, dans le travail. Et dans son église, souvent, quand il parle des évangélistes, il citait aussi mon nom. Donc c'est un homme à qui j'ai beaucoup de respect. Voilà pourquoi je me suis obligé de venir m'incliner pour rendre le dernier hommage à cette illustre qui était une icône, qui était un monument, un baobab de l'évangile dans notre pays. Non, nous avons bien dit à ceux qui sont restés avec l'église de pérenniser le travail, de travailler dans l'unité, dans la sérénité, dans la paix, dans l'amour, et que l'église n'est pas un gâteau pour que chacun prenne sa part, mais qui travaille pour l'honneur du Seigneur. Na présence ya plusieurs autorités politico-administratives et religieuses, couple présidentiel es'inclinaki liboso ya dépouille mortelle avant ya kodéposer gerbe de fleurs. Kasi esengeli boyebaki, révérend pasteur Baruti Kasongo akundamaki na mausolée construit na honneur na ye kuna na commune ya Nsele. Yeke yo. Richard. Oh, mbusu mbisa mai. Depuis 1967, chaque année, République démocratique du Congo mobimba ecélébraka le 24 juin lokola Journée nationale du poisson na Kinshasa, capitale ya mboka. 57e édition oyo elekaki na ambiance moko particulière na commune ya Nsele, na cité ya bapêcheur ya Kinkole, plus grand marché ya mbisi, plus précisément na débarcadère intégré ya port ya Kinkole, esika wapi misala ekata na suite ya bainondation oyo esalamaki dernièrement, esika wapi mai ya fleuve Congo etombokaki. Au regard ya importance oyo aaccordaka na secteur ya pêche pe pisciculture, président de la République, chef de l'État, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, asaisissaki occasion ya célébration oyo mpo na kovisite site important oyo. Accueilli na ministre ya pêche pe élevage, na présence ya baautorité municipale pe baresponsable ya baassociation ya bapêcheur, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atambolaki personnellement mpo na kotala évolution ya batravaux ya site oyo devant contribuer na développement ya pêche. Ici, la chambre 3 nouvellement installée a été endommagée. Un groupe électrogène nouvellement installé a été endommagé. Tous les bureaux ont été endommagés, les meubles endommagés. Donc, c'est ce qui a fait traîner l'inauguration. Si vous regardez bien, il y a un bureau, il y a un entrepôt, il y a une chambre froide, il y a le pavillon, il y a un bloc sanitaire. L'ouverture d'une route qui mène directement vers le site et puis refaire ce qui a été endommagé par l'inondation. Le chef de l'État, dans son programme de six piliers, il fait de pêche et l'élevage des métiers très importants pour la population congolaise. Parce que vous savez que la pêche et l'élevage contribuent à la sécurité alimentaire et nutritionnelle. Ndenge kaka atenaka na réussite ya projet oyo, mfumu ya ekolo République démocratique du Congo, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, apesaki bainstruction ferme mpo te misala oyo esila mbala moko avec impact mpe idéologie. Kasi esengeli boyeba mpe ke na même occasion bakopesa bamatériel ya pêche na bapêcheur oyo ya Kinkole, cadeau signé Fatshi Béton. Donc le pêcheur sache bien que les chefs de l'État les considèrent et que le gouvernement de la République est avec eux. C'est pourquoi, je l'ai dit tout à l'heure, la semaine prochaine, nous allons distribuer les matériels de pêche et d'intrants piscicoles ici à Kinshasa et à Kisangani, dont du chef de l'État, pour encourager les pêcheurs et les pisciculteurs. Ah oui, Kongo mboka ya Fatshi Béton, Kongo mboka etonda bomengo na ndenge ya kosakana te, RDC mboka nkolo Nzambe apambola massivement. Yeke yo. Yango ya baexamen d'Etat Exeta 2023-2024 epesamaki mokolo ya lundi 24 juin na ensemble ya territoire national. Premier jour ya baépreuve oyo eke se dérouler sur 4 jours ezalaki consacré na culture générale, ndenge kaka ezalaka depuis plusieurs années. Sikoyo, na question ya koyeba soki baépreuve oyo elekaki na climat nini, quelques finalistes batalisaki boye. Lelo tosali examen ya culture générale, opinion bien, basurveille biso mpe kitoko. Eleki vraiment très bien pour la classe. Ouais, quand même, hein. J'ai défendu quand même. Naya na natangi, namoni 5 réponse nayebi, mais bayebisaki biso tozala pressé otia te. Ouais, c'était bien passé, mais malgré tout, ba difficulté, mais elle est pas qui. Ba difficulté neti nini bokutana? Ke mwa boyebi, mwa kobosana, oyebi kaka kobosana mpe ezalaka. Ambiance ezalaki korépondre bien, nyonso eleki bien. Ouais, examen lelo, pardon, eleki bien. C'était bien passé malgré ba difficulté ezalaki makasi, mais c'était bien vraiment passé. Bon, ba difficulté parce que bakokola baquestion baposaki baserin tozalaka te, mais après kozwa ya oyo tozwi na école, toréussir quand même na kotia oyo toyebi na baoyo tolandaka bakongola biso mpo babalakisi na biso. Donc totika, c'était bien passé parce que naza sûr nano oyo nasali na moko nano, je suis vraiment très sûr. Rappelons que publication ya barésultat ya baépreuve oyo ekointervenir aux alentours ya le 20 juillet ezali koya ekeyo. Cérémonie d'élévation na dignité ya bagrand croix na ordre national ya Tchad. Plaque inaugurale ya avenue oyo ezwi nkombo mpo na libela lokola avenue Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président ya République démocratique du Congo, dévoilé. Mokonzi ya mboka Tchad, Mohamed Idriss Déby, akiti na bamarche ya palais présidentiel mpo na koyamba chaleureusement hôte de marque na ye, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mutu oyo aœuvra sans relâche mpo na préservation ya kimia na Tchad. Nyonso ebandaki nanu na exécution ya bahymne national ya les deux pays. Chef suprême des armées ya Tchad, Mohamed Idriss Déby, a invitaki par la suite homologue na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo abengaka affectueusement pèlerin ya kimia na Tchad, a passé en revue détachement ya armée nationale tchadienne oyo babandaki korendre ye bahonneur militaire na nsima ya ordre ya commandant ya batroupe. Après bahonneur militaire mpe bacérémonie protocolaire, les deux chefs d'État bazwaki direction ya salle dédiée na rencontre bilatérale oyo, chemin faisant, bazalaki na droit ya bref présentation ya baparti tchadienne mpe congolaise oyo bazwaki part na rencontre élargie na badélégation nyonso mibale. Séquence ya baprésentation finie, les deux hommes d'État base retiraki mpo na tête à tête oyo ezwaki bango plus d'une heure. Baéchange oyo epermetaki na bango basala tour d'horizon na baquestion nyonso oyo ezali kopesa corps mpe forme na barelation ya coopération entre Tchad mpe République démocratique du Congo, dont ouverture ya baambassade respectivement ezali koremonte na avril 1969 mpo na République démocratique du Congo mpe na juin 1961 mpo na Tchad. Esengeli boyebaki badiscussion oyo à huis clos ezalaki formalisé na signature ya trois accords na présence ya bamembre ya les deux délégations, na se ya regard administratif ya les deux chefs d'État, ministre d'État ya République démocratique du Congo mpe collègue na ye ministre d'État ya Tchad, baapportaki basignature na bango na baaccord oyo. Il s'agit donc d'un accord cadre ya coopération entre les deux pays, accord relatif na exemption ya ba visa mpo na ba ressortissants ya les deux pays mpe accord ya consultation diplomatique régulière entre les deux ministères des Affaires étrangères. Ba signature ya ba trois accords ya coopération oyo elandamaki na lecture ya communiqué conjoint oyo esanctionnaki visite ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton, na Tchad. Ah oui, visite d'État ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton, elekaki kitoko avec impact mpe idéologie na atmosphère moko très détendue mpe esprit moko ya confiance mpe lisusu respect mutuel oyo ecaractérisaka toujours barelation entre Tchad mpe République démocratique du Congo. Ekeyo! Baprévenu nyonso présumé auteur ya coup d'État monté mpe manqué ya le 19 mai 2024 na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo, bakotikala na prison ntina prononcé ya jugement définitif, ndenge etalisi tribunal militaire ya garnison Kinshasa Gombe na arrêt na ye avant dire droit rendu mokolo ya mardi 25 juin 2024. Tribunal a rejeté lisusu requête mosusu introduite na conseil ya baprévenu oyo bazalaki kosolliciter notamment rejet ya baprocès verbaux établis lors ya bainstruction préjuridictionnelle. Disant droit de l'action publique, le tribunal dit irrecevable les moyens tirés de la mauvaise direction, demande d'ordonner la restitution des objets non saisis et de la libération des meubles situés au numéro 19 de l'avenue au Congo, quartier Gombe Kikusa, dans la commune de Ngaliema, dit quant au déclinatoire des compétences recevables quant à la forme et non fondée à l'égard de tous les produits. Dit recevable quant à la forme, le moyen tiré du régime des procès verbaux dressés à la phase juridictionnelle, mais le déclare non fondé, excepté le procès verbaux d'audition du prévenu Mondo Maïlou Jean-Jacques, pour lequel les déclarations seront exploitées à titre de renseignement par le tribunal. Dit les requêtes en main levée de la détention préventive et à toute fin en liberté provisoire recevable mais non fondée, en conséquence, les rejette. Dit au vu de la dynamique de l'instruction, le vrai nom du prévenu Pater Bokonoa, véritable trésor, David Trésor, et Kazadi Yave David Trésor, ordonne la poursuite de l'instruction au fond de la cause sous examen, réserve les frais. Prochaine audience ezali fixée mpo na mokolo ya lundi 1er juillet 2024 mpo na début ya bainstruction quant au fond. Dossier à suivre. Azali décidé mpo na kozongisa ordre mpe kofaire respecter mibeko ya mboka République démocratique du Congo. Ministre ya Emploi mpe Travail, maître Ephraim Akwakwa, asangisaki basecrétaires généraux mpe badirecteurs généraux sous tutelle ya ministère na ye à travers réunion d'orientation mpe ya prise de contact, esika wapi apesi moratoire ya 60 jours na baentreprise mpe baorganisation professionnelle oyo baemployaka baétranger. Aucun étranger ne peut occuper un emploi en vertu d'un contrat de travail s'il n'en a préalablement obtenu la carte de travail pour étranger. Il est interdit à tout employeur d'embaucher ou de maintenir en service un travailleur étranger en vertu d'un contrat de travail s'il n'a préalablement sollicité et obtenu une carte de travail au bénéfice de ces travailleurs étrangers. Message ya patron ya emploi ezali message moko fort na barécalcitrant mpe ba hors la loi. Je lance un moratoire de 60 jours aux employeurs pour se conformer à cette exigence légale. Au terme de ce délai, une mission de contrôle sera diligentée sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo auprès des assujettis. Et les sanctions sévères et proportionnelles seront infligées aux employeurs non en règle conformément aux dispositions légales et réglementaires à la matière. Maître Ephraim Akwakwa azali déterminé ya kofaire appliquer vision ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na secteur ya emploi pe travail ti ekosimba. Bakisa lisusu plan d'action ya gouvernement Judith Suminwa Tuluka oyo esengeli etikala te simple slogan politique. Eke yo! Saint-Siège mpe Zimbabwe bauti koaccréditer baambassadeur extraordinaire mpe plénipotentiaire na bango résident na République démocratique du Congo. Les deux diplomates baprésentaki tour à tour balettre de créance na bango lobi eleki, plus précisément mokolo ya jeudi 27 juin, epai ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, au cours ya cérémonie moko organisée na cité ya Union africaine. Mutu ya liboso ya komata na tapis rouge déroulé mpo na circonstance ezalaki bongo Monseigneur Mitsa Leskovar. Bonjour Excellence. Bonjour Monseigneur. J'ai l'honneur, Monsieur le Président, de vous enseigner les lettres de rappel de mon prédécesseur et les lettres de créance avec lesquelles je suis nommé par le pape François de nonce apostolique en République démocratique du Congo. Merci Monseigneur. Bienvenue. Nommé lokola nonce apostolique na République démocratique du Congo le 15 avril eleki en remplacement ya prédécesseur na ye, Monseigneur Ettore Balestrero, docteur en droit économique oyo abotama na 1970 na Slovénie. Nouveau nonce apostolique accrédité na République démocratique du Congo abandaki kosala na service diplomatique ya Saint-Siège depuis 2001. Monseigneur Leskovar azala depuis 2020 nonce apostolique na Irak mpe archevêque titulaire ya Belevan na Italie. Âgé de 54 ans, asala bamission ebele lokola na Bangladesh, na Allemagne mpe na Inde. Son Excellence Monsieur David Sagaoke, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République du Zimbabwe en République démocratique du Congo. Ya mibale mpe dernier ya koyambama epai ya mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ezalaki bongo Monsieur David Siduyuke oyo azali en général na retraite, diplomate zimbabwéen ayebi République démocratique du Congo makasi mpo atravailla déjà na cadre ya baopération militaire déployé awa na mboka na biso lokola na Mbujimai mpe na Kabinda lokola commandant ya brigade mécanisée. Âgé de 69 ans, au cours ya ba 41 ans de carrière na ye, Monsieur David agravi baéchelon nyonso au sein ya armée zimbabwéenne ti na fonction ya chef d'état-major général. Eke yo! Conférence épiscopale ya Congo, CENCO na mokuse, ezali na bakonzi ya sika, à savoir Monseigneur Fulgence Muteba, président ya CENCO, oyo akotravailler elongo na Monseigneur Etienne, premier vice-président, mpe Monseigneur Jean Bertin Malonge, deuxième vice-président. En pleine assemblée plénière, CENCO a constitué qui forte délégation composée notamment na cardinal Fridolin Ambongo, archevêque métropolitain ya ville-province ya Kinshasa, mpe baarchevêque représentant baprovince ecclésiastique, mpo na koprésenter na chef de l'État, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nouvelle équipe ya Conférence épiscopale ya Congo mpe koéchanger na père de la nation Fatshi Béton sur situation ya mboka. Les évêques ont jugé bon de venir échanger avec le chef de l'État sur la marche du pays. Vous savez que la préoccupation majeure des évêques, c'est le bien-être de la population congolaise, sur ce qui doit être fait en priorité au regard de ce que vit les Congolais aujourd'hui, sur les domaines où ils invitent le chef de l'État à donner davantage de son impulsion pour que ça aille mieux. Et je vous assure que c'était de toute beauté, c'était en toute responsabilité qu'ils ont échangé sur ces différents sujets. C'était vraiment dans l'harmonie. Le président de la République a démontré qu'il est conscient, il connaît son pays, il connaît les problèmes, il a reconnu l'objectivité de ce que les évêques lui ont dit. Il a promis son engagement, il demande à l'Église de continuer à l'accompagner en étant, comme il a toujours souhaité, au milieu du village. Nouvelle équipe ya CENCO barassuraki lisusu na mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, ke bakotravailler elongo mpo na bien-être ya population ya République démocratique du Congo. Eke yo! Ndenge kaka alobaki ke aye kosala mosala na ye, aye kosala théâtre te, aye kosala baaventure te, ndenge kaka ezali kosalama. Lobi eleki, ministre d'État, ministre ya Justice mpe Contentieux international, Constant Mutamba akitaki en personne na prison centrale ya Makala, esika wapi akendaki kotala na bacondition nini badeteni bazali kovanda, mpe aprofitaki na occasion asolola na baprisonnier. Bolanda neti kaka bozalaki. Banani yango bazobima te parce que mbongo nde eza te ya kofuta. Soki ba réquisition, soki eza nani mpona réquisition, eza banani? Ebongo ntango apesaki baprisonnier maloba, tika nayebisa yo ke bapwati na ndenge ya kosakana te. Nazosengela bango pardon, toza na besoin tolanda babana, totiki bango na ndako, towumeli ya makasi, place ya kolala eza te, condition eza bien te. Au nom de basi nyonso baza wana, nasengi otala ka na biso bamama. Merci na visite oyo kotala biso mpenza, ereconforte biso, efortifie biso. Toza bakangemi ya solo, na kati na biso eza na baoyo basala mabe na baoyo baza bainnocente. Soki otali malamu, bainnocent baza ebele, ebele ya ebele. Nga naza avocate, bakanga nga mpo na client na nga, moto asigne contrat, moto mosusu société minière na magistrat. Papa, ça fait 7 mois nazosusunga, batiki société na mokolo nango, ngambo nde baye kokanga. Nakoloba mpo na nga moko te, nakoloba mpo na bato nyonso. Biso toza kaka na demande mibale to misato. Ça ne sert à rien toyebisa biso, toyebisa oke bimisa biso. Au moment où nous parlons, 14 baza déjà na pelouse, bakotisi. Je pense eloko tokosenga, il faut revoir le système ya justice ya poko. Prison centrale, ndenge tokola, toyebaka ke ce sont des grands criminels nde batiaka bango awa, mais awa ekomi moto ayibi telefone ya 5 $, batindi ye na prison Makala. Mobali ayokeli mwasi na ye zuwa, atindi ye na prison Makala. Ngai naza na ndeko na ngai magistrat to aza procureur, toswani, moto aye Makala. Si bokoki kosalisa biso koéchelonner bainfraction oyo esengeli chef de quartier akata, esuka na quartier. Oyo esengeli polise esilisa, esuka na polise. Prison ezala vraiment na rôle nango oyo bafongolaki mpo nango. Papa ministre d'État, ministre ya Justice, tala nanu makambo oyo bien, mpo awa bainnocent batondi ebele na prison ya Makala. Na prison oyo kutu bato ya mabe nde bawumelaka te. Okoyoka kaka bakangi ye lelo, kasi lobi baproblème ya santé ebandi, abimi mpona kokende kozwa basoin libanda ya mboka, et puis akozongaka jamais na cellule na ye. Toyebani eke yo. La mission est claire. Toke mpona koréduire nuisance sonore. Toke mpona nini? Koréduire nuisance sonore. Toke lisusu kokanga bandako bazokende kosala ekobo, proxénétisme. Oyoki ngai na baoyo bamosusu babengi soki bahomosexuel, bapédés, tous seront arrêtés. Baoyo bazokende kotelemaka mutakala na nzela bakokangama. Toyokani? Mais kasi ce qu'on vous demande, c'est le respect du droit de l'homme. Motu soki ointerpeller ye dignement, mais botangaki bageste technique policière d'interpellation, otangaki GTPI. Soki osi okangi motu, plus question ya kobastonner ye, plus question ya komaltraiter ye, okangi ye humainement. Le respect des droits humains, le respect des droits de l'homme. Tozokende nde koréprimer maye bazali kodéranger société na biso. Proxénétisme, bato bakoti na ndako bazokende kosala ekobo. Nous devons arrêter cette histoire. Makambo ya nuisance sonore, bato bazolala lisusu bien te, bato bazo donc bozokoma na bisika wana, il faut suivre les consignes ya commandant. Surtout bino bajemi, je n'aurais même pas pitié de vous. Soki bakangi frein, ezali koloba te que kodébarquer. Le débarquement, c'est un ordre. Le débarquement, c'est un ordre. Tout comme l'embarquement, c'est un ordre. Soki mokonzi akomi na bar, makelele ezali, ye akokita, akoyebisa motu wana mibeko ya ville ya Kinshasa elobi nini, boni boni makelele, akozwa ampli, akozwa baffle, akopesa ordre, okozwa yango dans l'ordre. Plus question ya babastonade, plus question ya kokende kobotola biloko ya motu. Oh, bokotaki na boîte, oh, molangi ebungi, tu seras arrêté. Toyokani? Parce que faut Kokende kuna na loyenge te parce que faut ezwama mpo ekomama mpo eyebana esika nini. Ezali bien saisi, bien saisi. Soki bayebisi yo kumba baffle, kumba baffle. Balobi zwa mutu, zwa mutu. Kosala confusion te. Merci pour la confiance pe fidélité ya koyeba ke bozalaki tellement ebele ya kolanda Solola Plus ya mokolo ya lelo. Botika to souhaiter joyeux anniversaire na Verdine Bundu azali ko célébrer mbotama na ye mokolo ya lelo. Tozali kolia, tozali komela avec impact pe idéologie. Profitez bien na mokolo na yo, que du bonheur. Solola Plus ya mokolo ya lelo ekomi na suka. Bosepelaki na ba image, bopesa merci na Serge Lokondo azalaki na sima caméra, Bondi Mvukulu na régie finale. Bamata bakita babaluka na mabele na préféra bino.